Masolo ya lokuta epa Chantal elekaka te. Chimène asuki so nabimisi kindoki no. Wana masolo ya lokuta epa na nga, ça passe pas. Hein? Eleka te. Ekoleka te Chimène. Po yo nde kindoki ebimi betela biso lisolo ya Nantes makambo nini eleka na Nantes tika biso. Bazofinga nga na bota bana tata na tata mayemo abota bana 4 tata. Babala ye te. Nga babala nga eza na sens. Bazofinga ngo bana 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 education te mais babotola bango bana baza na bana te. Est-ce bozomona likambo normal? Mundele abotolaka mutu mwana soki likambo ya grave. So osali likambo ya grave te, mundele akobotola mwana te. Yango mona babundisanga bitumba mpo babotola Sergine. Sergine azalaka bi Chimène. Mpo na information na Sergine azalaka na Argenteuil te. Obeta masolo ya kala omoni kaka moto ya kala olingi ozalaka pembeni na vie nanga mpo oyeba bainformation te. Sergine azalaka so na Argenteuil te. Kende mpe na police, nayebisaki peuple congolais kende totala nonso mpe nasala 2 mois namonaka mwana te. Nakosukisa bino. Mundele abotolaka kaka mutu mwana eh, so oza na kimia te, oza mama moko mal organisé, oza mama moko irresponsable. Mpo mundele aye abotolo mwana. Mundele abotolaka bana bato pa pamba te o, c'est que problème. Botika kofingaka bato oyo baleki bino, baza na bana na bango na bandako ere oyo bavandi. Bino boza na bana te yaya. Baninga bana bana bango na bandako ere okutu ntina osala émission bana nga fo balala. Naza na bango oyo yo esika bazokende bandeko na nga oyo bozala na bana te pasi esika mwana alali ya bebe okoyeba babotola ata mwana aza ata na 15 ans babotola mwana aza ata na 12 ans ayebi makambo bo mwana bebe yaya ayebi makambo te mwana kata mwana 3 ans yaya ayebi likambo te babotola mwana bongo pasi na motema ye nzambe neti Trevis azabe na deza babotola ye yaya nalala te nakolala te nakoma kaka basusi kasi yango wana nabunda mpo na mwana nga Sergine te balingaka babotola nalakisa mundele nabike te bokobotola Sergine te nazwa baavocat yango bomonaka leo bandeko nanga Sergine akende pa tata na ye tolonga etumba bongo bino yaya bofingaka moto aleki bino bopola kaka banda bobanda babotole Sergine bomonaka te Sergine azalaka kaka babotole Sergine Sergine akeye mais Sergine avandaka epa tata na ye so nasengi tata na ye week-end akopesa nga parce que je suis sa maman. Les preuves que tozala mwana na nga awa classe eza te, je suis avec elle. Vous comprenez un peu? Wapi bana na bino? Ero oyo na ba maladi, bana baza wapi? Bana bebe. Yaya lelaka na butu sambelaka nzambe. Ii olelaka makasi. Mama na kisasa aza na lupangu te Chimène. Mais yo kesela nga fête. Fête on asala plus de 22 000 euros. Yo Chimène. Okende kosala nga fête. Mais ti bato bazotala bato bazondima oseke boya baburiki bino nyonso mpo nayebi ke bato nyonso bazokomela Chimène okosi. Chimène wana ndeko na nga te. Nga naza ndeko na yo te mpo na bandeko kobengo mama. Mozo zoba bana no moko tolatisa bango bilamba primate Chimène. Wana tele malonga te na ndako no oyo ozwi sika ya crédit. Les preuves kutu ndako wana ti bosomba biloko ya ndako ozwa crédit ya 16 000 euros Chimène. Ezalaka bakamucucu nde tozalaka na oyo abala trésor oya oloba te abala te mpo yebi kati lelo ovandi te eloko na oyo ozalaka na boya balinga ye kutu vi na ye akolatisa nga vi ne te nabaki ye na osololaka ye te mais na minute oyo nga na bana na palais aboya balingaka na bana te bana te azikisa bana na bapondu mobala malonga te donc botalaka bavi na bino tala vi na ye oyenga na koswanaka na ye te mpo naleki na vie ti azoleka bapelisa kamera naleki na vie aokrake bana balanga te na ndako nga bana oyo boko bana babotola ye bana ndenge nyonso bokoloba naza na bana na nga mibale Sergine na Trevis Ornella aza mokolo mwana nga aza na 18 ans et demi Britney nakokisi 18 ans te azalaka pa tata na ye wi o règle nga basakanaka na nga te olobi wi wi Chantal bapesa ye monoko mais aza na eloko te te nga bapesaka monoko mambo ebele parce que oza zoba oza illettré ofisha na mokanda koma na fisha na mokanda zoba yo oza banda esi mbendre Chimène oza na kindoki olataka manete oyebi kaka kofinga bato oza na bomoto te Chimène bagi na nga oyo yo lakisa ma public nakoyokisa nabaki nakobimisa kindoki na bino nga namela nanu mai ozunga so mwa ine ya mwa lelo mpo fana lala mpo nga nasalaka na salarié Chimène nga azwaka fiche de paye nga na na fiche de paye nga na na carte bleue oyoki Chimène oza zoba zoba ndenge oza wana bagi oyo ya bandeko eza na diamant botala bagi oyo trésor asombelanga ya lisu oyo bomona na kati se diamant diamant mpo mama paradis asombelanga bagi ya diamant bandeko na nga oyo Chimène alobi ke na video oyo basali na boya balinga satana ke ye moto asombelanga bagi oyo e déjà lokuta parce que boyebisa ye abimisela biso facture mpo eza bijou eza diamant donc okosomba diamant na bijouterie na magasin bakopesa yo facture nango akobwaka te ata soki abwaki etikalaka na ordinateur zoba abalekaka te omoni ke bozopola bosangani bo nde eza na boya rando tokosala likambo nga nasombelaki ye bagi nga nasombelaki ye masanga nazopolisa o Chantal Libola basalaka baje te mpo le nga nabandaka projet na ngai ya libala. O lelo otangi komba Nelka, bozalaka boye. Soki obebani na mutu, oki okomi otangi komba Nelka, soki obebani na mutu be, kasi te nakotiela lobi bino voice. Elle a rien à foutre de ça. Otanga kombo na za posa na ote, ana posa mutu te. Bino bolukaki rando, baboya rando, bosala rando, boya tosisa rando ngana bino. Bongo kotisa bakomba bato te. Lenga na lingana na trésor, Nelka lingana na mobali ne. Zoba kizengi. Lenga na bandaka projet ya libala na bana na trésor. Ese Anelka lingana na mobali ne. Nakotiela makambo te po tangi kombo na peso détail. Me nga naza na voice Chimene, na na voice yo kaka ndoki okendaka koluka bibandaka bato bato so balali na butu ya rando, yo ozokenda bandaka bato butu butu nyau nyau, oyibaka makambo ya bato. Nakotiela bino voice mercredi oyo ye Chimene azolobaka bana Chantal nazwi deya bafoto mobala Nelka. Nakotiela bino, nga nazwaka na bepreuve. Bokoyoka ngo mercredi, bomona ndoki. Bomona ndoki bolingani boule, bon ndenge eza topoli, fio apolisi biso poso toyebe topola. O famille paradis epolaka te Chimene. Soki ayebe tozopola, bato lingele boule. Kosaka yo moto osombela ye bagi. Teme ekendaka yo moto osombelaki ye robi. Kosa pe bagi, kosa yo moto osala ye libala confirme yango. O Chantal Libola bayaka na biloba loyenge te Chimene. Nakosuki so. Bandeko na nga bagi eza bagi ya diamant. Bomona diamant yango bagi oyo. Oyo bangi babomba. Ya mibale babalanga te, ya misato oyo ya 4 nalati bagi ya diamant na loboko. Chimene, bagi ya diamant, diamant, oyo diamant. Mundele moto asombi te mutu mwindu, diamant. Mais comment papa paradis akoza na idée kosombelanga bagi ya diamant? Bagi oyo elongwaka te, nabungisa mikanda mais bagi ekolongwa te. Bokata mosapi, bobwaka na ebale. Mosapi elimwa. Ozwi deya lokuta, un coup na oyo ya bagi olali. Yela biso fartire ya yo moto osombeli nga bagi. Koloba te kokende osomba bagi na marché mpo nga na oya na fartire. Mpo eza ya diamant. Na diamant na marché ezalaka te. Yela biso fartire ya bagi oyo. Soki osomba ngo na carte bleue urbain, urbain de la pente. Yela biso carte bleue urbain. Yela biso fartire ya bagi oyo. Dolali deya kao. Nga na oyela bana mona te na oyela bino fartire ya bagi oyo papier na ngo. Na okende kuna magasin. Pesa biso ta kombo ya magasin osombelaki bagi oyo. Kombo na ngo ya pamba. Kombo ya magasin osombaki bagi Chimene. Nakosukisa omoni olali ka ozoba zoba. Bomozanga mambo ya beta, hein? Na yeli osiko na likambo lobi par rapport à mwana. Moza ozaka zoba ya ese mwana nga onela ndenge azaka kokena bana mwana nga. Totie kuna bote tata na mayele. Ka ndako mwana ne, ne comprendre te koloba nanga mama ndako. Nga kuna nazalaka susu te. Na longwa kuna plus de 4 ans yango oyo. Nga ndako na nga yango oyo pa mobali na nga. Bozaka maboma na mitu. Ndako wana ezaka ndako na ngai te. Eza ndako ya mwana na nga aza na ba cousin nga navandaka awa. Bozela mokolo bokomona mwana na nga libanda comme ça bino bolobi mwana na nga azalaka na ndako ndako oyo Chimene ozoloba ke et franchement tu galères en plus tu vas galérer comme ça toute ta vie po oza maudit, oza maudit mon frère. Eloko basala na vie yango fo ozala bongo fingaka bato sans arrêt na comprendre bo eloko na papa na nga so asala nga na vie mais naza maudit ya libela boza maudit ata délivrance esimba te Chimene. Pesa nga fartire asali wana. Zoba zoba kizengi mambolo boyebi te. Toye sikoyo na détail ya masanga. Chimene, toza plus de na na plus na fartire ba 2500 et quelque. Tozaka na kati ya metro. Trésor asomba masanga na metro bozela Chimene osukisa omoni nga na kosukisa kindoki no yo kobeta so sola nanti kindo yo bato pesa tota mbote na nzela te bamino na Facebook bakolongwa mpo oza ndoki. Bino mo bandoki internet bino bomoni lobi mo natiaki ba audio ya boyokaki ba audio wana bato bakomprendre mo boya bandoki bobi te to ya kokosela esu likambo ya libala zoba zoba yo kobalela nga mobali ma Chimene eh nga chanter nazaka lolendo boye naye boluka mbongo mobali na nga alukaka mbongo yo ebalela nga mobali lenga na bandaka projet libala na nga nelka lingana na mobali na ye opesa nga ba exemple mais yo yebi oza ndoki yo oloba vérité kelenga yo mdela biso makambo ya bato bazobala to notika bino voice kaka ye moto azwa bafoto ya mobali ya nelka ya famille na bango oyo soki ozoloba biso tosala nini otanga soki komba nelka mpo tosala nini yo kasi. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment ngambo naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss, balobi boss de boss, babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. E Nzambe na ngai, babosi bazali e, babosi bazali e, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.